Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété privée. Bandeko balandi émission to solo la yango na Mamour Mpinga na pesi biso bambote bisika tozali bachar internet na biso bandeko ya Océan du Congo ainsi que banabilaka TV ya Mamour pesi biso bambote bisika tozali ya Mamour moi monsieur atombola nzamba Israël na grâce ngolu poete kolala kola mukeza habitude wana yo mona kanganga komona na banzela ba commentaire to ko benganga ko sala ba remarque ba émission za la castige nga ko kumisa nzambe ko eba ke moko na continent songolo azali na bomoi yango ya Mamour apesa kabisa na so ba mbote pe atombola nzambe wana pamba te poete azali nzambo abongi na nkembo lokumu pema sanjoli bande ko ya Mamour bachar internet na biso lelo ya Mamour eli biso ni na moko na lelo ya Mamour eli biso vraiment ton dimaka kolia na mwasi kolia na ndoki totolo banini parce que so peut to continuer lisolo ngwa jardin de malamu bato bazo ba enseignement malamu balobi ke mokile beba pona mwasi mezango lokuta mokile beba pona mwasi te po ba instruction zaki pona mwasi te ba instruction zaki pona mobali parce que celui l'homme yende nzambe akela ki e moto na liboso yende nzamba pesa ba instruction parce que na kati ya jardin de moto azoki ba instruction et pas encore ezala ki bongo Adam ki e moto ya yambo mobali l'homme responsable de la maison responsable de tout et aujourd'hui et comme akolia na mwasi kolia na doki oui on accepte un peu parce que ma campezo les kana mokili vraiment yango te kolia na mwasi vraiment kolia na ndoki et mutabe bisa mokili vraiment pour na Mamour ezala moi c'était za mobile parce que la femme azaki instructeur mutazalaki instruit mutuba pesa ke mobeko le responsable de tout c'était l'homme qui était Adam wana mezala ki abisote lelo ya Mamour ali biso lisolo ni bandeko ya Mamour lisolo ya pasi na mawa oyo Mamour ali biso na mukona lelo lisolo ya ndeko mobali moko frère moko apesinga lisolo na ya lobi ma sœur nazo ndima te likambo ekomelinga nazo ndima te vraiment na ebite soki un jour nako pesa pe moi sous confiance ou bien un jour nako sala nini pona bandeko ya basi vraiment eloko boata leki na moi soka sali yango nako écarter directement za souleki na te puis na ata na misu na ko le karaté parce que makambo nga na kuta ina na vie na nga jusqu'à présent les kila mutu na nga nazo ebate na sala nini décision na zui ezali malamu to ezali mabe yango pe ya Mamour ayeko tuna bino bandeko décision te ko mobali azui ezali malamu to ezali mabe bo sunga ndeko na biso bandeko bokolanda lisolo oyo bolanda ngo na boke binyoso bandeko ya Mamour lisolo ngo ezali nini ndeko na biso ya mobali avivaka bongo awa na mboka na biso Angola précisément aki Angola Luanda awa nde bisika ndeko na biso avanda ka bandeko homme d'affaires ndeko na biso asala kaka ba affaire na ye ko débrouiller na vie na ye wana Angola ezalaki pays oyo biso soto yebi bisiko dollar e bandai ko mata ezo circuler zo kende moi Chine ko beta ba voyage par-ci par-là vraiment ndeko nzambe pe apambola ki ndeko wana ndeko abandaki bongo koteka ndenge kaka ezala ka bandeko ndeko azaki na fiancé na ye na Congo Kinshasa bandeko na ngai fiancé na ye ayeba ibongo ko bela tangu ndeko abela ki fiancé na bela imakasi bayeba coopérer ndeko mwasi ayeba kotika biso fiancé na ayeba kotika biso na Congo Kinshasa wana fiancé na tika biso na 2014 ndeko na biso ayeba ki kozwa choc wana avanda ki ngwa surmonta ki yango et le frère a continué ki toujours na makola nzambe mon konso akeka koteka na wenze akutani na fille moko ayeba ki mwana mwasi yango kala ayeba ki kana ba wenza minene tango ezalaki baroque et ayeba ki ndeko mwasa na bane koteka basinga suki bakutani lisusu bayambani ndenge ni kingani ndeka ezalaka ndenge ni vi naza bien ndeni bana naza bien naza bana nanga ngani naza mobali azakati na tikala kana bana ngana fanda ka bongo na église alobi na fanda nanga kana église na bana na ngai ndeko mbala tunye on église ndenge nini abi na fanda na église papa makamna kutana ngona vi na mboka oya Luanda papa okonzima te mobali nanga a voyager papa ya bana nanga akenda tokangisa bambongo ngana yeka nde balobaka union fait la force ndeko mobali a voyager kokoma koma na poto bandeko ambia ya mobali nanga ba anda koma na poto ayeko benga nga après 6 mois ya voyage na ye ayeko yebisanga ke poto oto yokaka yango tenga na zo mona tala na ndaku okomwana livre nanga na banda otanga mingi na tika $200 zo $200 wana futa tike yona bana bozonga Kinshasa bokende Kinshasa po biloko nyonso ndaku ndenge ovanda kana nga asina teka
fille yango tozako travailler na ye nazaki na nyongo na ye aza siko na Chine tanga koya il faut PC télévision PC ba bloc na mususu po na Chine azaki mbongo epa na mbongo na yaki na ya substance ezalaka ya yozoka $200 ezana ozonga na bana abi vraiment azobetela ndeko lisola lobi ezaki choc po na nga na lela na kepa pasteur nde pasteur ayi kozwanga na bana achanga na permanence wana permanence nalala na bana anatanda anayeba ko s'en sortir donc inde na fandi penda boye naza na ebandelité naza pe na suka te menzambe ka ande ebandeli nanga na suka nanga vraiment bandeko mibalo ba azaka mitema mawa ndeko mobali wana yoki lisolo ya ndeko mwasi esala ki vraiment bien te eloko bakutana ki na wenza tuni oyo kosanya bi ana koma otambola ka po la fia kanga suki abi na koma otambola ka omwana mutu na ngate na cheba mbandi ana ba penge na koma otambola ko luka na ba wenze mutu ayi ko kamutaza posa okanga suki na kange na planter après na zongi yango kande ya kosala bien yango kande na ya kosala boye na kikolo na ya kananga ka tour boye ndeko mobali ana esala ki vraiment pasi aye kozwa 20,000 kwanza ya mbongo na biso aye kopesa esombela bana biloko lia pesa nga numéro ona za numéro te ndeko mbala FC sava ka sizo numéro na nga benga nga bongo na ya komuna ndako na ya komuna église place bozali ndako place bozova na bana ndeko mwasi ekoleka une semaine après ndeko mwasi ekobenga ndeko mobali ozoyeba ngai muto pesa nga numéro OK boni naza vraiment na église place ndeko mbala FC OK ça va pour me na voyager mais avant na voyager na ya omona place bozalaka ndeko mbala moni place bazali esala ke vraiment passe toucha ke makasi akuti na bana ya mapasa na mwana moko aza na 8 ans ya liboso bana mapasa bazana ba 3 ans bazana 3 ans ndeko mobali esala ke pasi ayi kozwa mwana mwaso na soli na ye abi na ngina sunga yo na sunga pasteur na bino azala pakute na pasteur abi pasteur ngape na za frère ya église somolo na sepel na sunga sœur na yo ba di kosula na pasteur abi mwana mwaso malamu mwana mwaso vanisa mina makula nzambe mwana mwaso moko do ayebi nzambe donc mais makambo ezokomela ye nzambe kaka to ebite soza ba prendre ma famille to esandenge nini ndeko mobali ayi kosepela ndeko mwasi ayi koyebisa ye na kosunga yo ngape na na célibataire na bali na ngate ben to va na to yeba na malamu mais na préféré na bolonga na kati na permanence d'église bozonda côté mosusu a proposer ndeko mwasi balonga na permanence lisungi lizanga te na tango ya pasi ndenge balobaka moninga malamu yemba papa na biso ale moloto lisungi ezanga te na tango ya pasi ndeko mobali ebe kopesa eloboko bandeko ndeko mobali azoli ndeko mwasi ndako azola ke chambre salon asombele mbetu mwa bloka mike aye ko engager ndeko mwasi alobi ya oya kosala kepana nga lokolo kanga basuki na yo nga ateka ba portable nga na voyage chaka mais alata aoteka ba accessoire na nga ba chargeur ba bloka mike po eba kosunga yo na bana biso moko toyebi bandeko basi peso asamoni mwatio moko azanga pe ba conseiller te ba yeba ko conseiller ndeko mwasi zala na ye yo kutotika mobali bonenge ni luka kota kana bandenge moko ndeko mwasi pa yeba ko sala kana makasi na yaki bo mwasi ayeba ki ko conquistar ndeko na biso ya mobali ndeko na biso ya mobali ayeba ko tomber na bolingo ya ndeko na biso ya mwasi ba ye ko linga tango ba ye ko linga na mwasi azaki trop pasteur elle comme elle n'est pas pasteur pasteur amemi ndeko na biso ya mobali ndeko na mobali ayebi ke makamba pasteur eza mamba logique makamba bien ake pa pasteur basali basololi ndeko mobala abeti na lettre et pas ya famille ya mwasi pasteur alobi oui mobala sala ka bongo tinda lettre kota déjà lokola fiancé ko zate bozala la bala eko simba te bandeko ba vaina ngola bayebi ake angola soki olingi nga lingi omo mukande ke to sangana kaka to sala moi force wana polo bito avancer quoi. Après so nzamba kosunga to bana no bito bana ba bazo kaza obamba mo bakoti na libala baza mais mingi kaka ezala ka système biloko to somba ya ka to fanda kaka to sangsa force lo bito bana to ke liboso ende kona biso ayi go déménager na ndako azwaki azwinda kwa munene azoli bango vumanda kwa kitoko bande kona ngai tangu bavani na ndeko mwasi ndeko mobali aza vraiment copirant akutani na bakope muso esengi ke lufu mwasi abanda kobeta lufu abimana ba Cérélac baninga basinela partia Congo conteneur moko ebimaka biloko ndeko mobali akoti na vie ya mwasi na yebi sende eza boye kikolo kaka yo kikolo nga voyage te
beta kape moko yo kende lufu bobolo kape fiaza courageuse et akota kina vision ya mobali comme kotinda lufu bande ko sala ki un mois te moi ça ko benga mobali abisi ba escroquer mbongo ba ibi mbongo ba ça l'échange ba ibi $3000 et mobali akei alandi moi si ba kena ba document alandi moi ça akei pe aider moi si azuye azongisi moi si na Luanda bandi ko consoler moi si que non ça petite chose nzama rosunga et voilà to ko continuer. Charge ya mama bokilo, ya papa bokilo, ya baleki na ye na Congo et comment ndeko mobali. Na mala futi la bango classe atie la bango provision makambo so donne ko mobali alinga ka famille wana po azwa bango lokwa ba famille na ye. Akuta bango famille mo malamu azwa bango bongo. Et la vie continue tant ba vivre na ndeko mwasi nzoka ndeko mwasi azonga na contact na papa ya bana na ye oya aza na poto na France azwa contact ya papa bana na ye bakoma na bango kosola papa bana na ye bazongisa na bango bolingo réseaux sociaux rapprocher bango bazonga na ba Facebook ba WhatsApp bazonga na bango bolingo kutu bolingo ndeko mobala se préparer abino nde to continuer ka kovanda boisa malamu te il faut to bala na papa benga kinga lobi lingo bala ka mwana ngaso kina kufi ngamoko na sana bomo ibala mwana na ngai abi papa lo baili kamoka malamu to se préparer pour na mariage moi ça bandi kolela ngala nyoko mina ndako libala mobala sundola ngaso na kika kombo libala esala nga mutu pasi na kika kombo libala esala nga mutu pasi ngai falo me mangana na ba psychologue fo balo bel bala ndela na mutu nanga ponde na zape na bonga mamba libala e komo ko torturer ngai mobali pelo kwa na bolinga moi si makasi atiki mwasi kandenga zo babo makamba libala zo torturer atika mwasi alandela ka mwasi malembe bande konzoka ne mama na likambo mwasi asi azongela mobali na ye ya poto ba planifier ndenge nini akokima na bana bakende poto bakende France balanda papa ya bana na ye bakende ko vivre ndeko mwasi ko bondela papa ya bana na ye papa zongela nga kaka ngai sa yo eloko te ndeko mwasi na maele ya nguma ke pa pasteur na bangalo bi pasteur na lali na zolota mutema na ngai eza na maboko ya mundele menzoto na ngai na maboko koto na Afrique mutu mwindu seke mutema na nga pasteur eza ka kuna na poto pasteur alobi mwana nga kosala erreur na vite garçon we ya lokoti yo awa na kati église na permanence apesi yo vie lelo komi mwasi lelo bat bakomi ko respecter yo ngolo bake mutema na ndenge yo pese na interprétation ndoto na yo c'est que yo okomi ko zonga le osola papa mwana papa ye kutu osola te jamais kutu na vie na ko limisa mibali nso meyete na oya salanga asundolinga na mwana 8 lelo mwana komi na 13 ans ba oya Mikel lelo bango bazoke abi papa na ko limbisa mibali nso kasi papa ya bana na ngai te bisika o mobali na nga zoena nga papa so kuna kanisa ngo muto ko sala nga pasi pasteur alobi mwana nga maloba na yo ebi kisope chango na misala poso ko sali bongo te o ko rendre garçon au mauvais service et si la nango ba continue kana bango na papa ya mwana e bandeko mwasi asona papa bana atindelie mutu ana sali ba makambu ti bazui ba visa na bango ya ba Turquie 4 visa 4 passeport mama bimisa ba passeport bana emisa tu abimisa ya yemoko bazwa visa sans pour autant mobali o bavanda kana ayeba mobali asona ba parents na ina bala mwasi mais pourquoi zo sala boy papa boso anene mobengi na Kinshasa aya ko solola mwasa kenaka Congo tant mwasa zongi na epé mobali ebika ke donc ba kobana na bangalo bibo OK ça va tous de la covid ba makamamo diminuer ba covid o bongo to bana na biso bande ko liso na betela bineza ya sika ya moto moko bandeko we zo salema lelo na lobby awa frère azolela ndeko abimisi ba visa a Turquie 4 visa atie na ndako bazozela ndenge bafongola kitura libosa pe bakangi bande kozela susu to fongola ba déconfiner biso lisu ba pesa lisusu ndenge ni ba voyage ngo kotala mapo ba voye fungwama ponde ko mwasi akende lisusu na bana na e Turquie ndeko mwasi ayebo kende pa pasteur de pour la deuxième fois bi pasteur nga papa bana nga akomi koloba kaka na ke kotikele ba na Turquie atinda déjà mutu ana sala ke ba makamu bobo pasteur ayebisa bi ma sœur soki ozo lobeza vrai vandisa papa ya bana wana oya bokoleli yo bana yo moko zo loba zio mwana liboso na 8 ans lelo mwana za na 13 ans oya Mikel lelo basaki ba 3 ans lelo ba mwana bakomi na âge ni ba 7 ans bazokende pe 8 ans Yaya tambola malamu
vandisa ye loba papa na bango aza posane aye ko vandisa mobali onengeza boye mobali azome asangai mobali azome asanga zolo balanga ke non ndele azabiso na pese bana na ete mwana mobali abatupe inosa bana kotomboka asala nini ami asayo na kofunde na police bana oyo baza bana ba ozoki ba omike sokutu ameki loba ya kosenga na voie normale mais soki kaka meki kaka na funde na police aya ko dédommager bana oyo a dédommager po yo ngo bokoleli bana oyo mamsu basi msu nga bako kati boso sala ki ba via mabe boso ko sala ki ni bande ko na ngai ndeko mobali akoteli mwasi ate sona muninga na ye na kikolo na marché muninga na ye bise guys ya fongola miss ba petit momina bisa mikolo yo bakoma makambe belé yo zo mona kaka betelo lisolo mo mtu deja likamu moko bo eza na sero ya osutuka fongola na miss babima pe na mwasi bakena bo ba restaurant na biso wa ba eba zongi andia sa kitoko na ndako mobala su téléphone mwasi na yetse non pesa nga téléphone na yo na ke ko cha crédit ponga vma na benga batu mais crédit na benga téléphone na benga na téléphone crédit ezate epai na yo azui téléphone na mwasi abimi na mo abimi na téléphone na mwasi bandeko akeya vandi achaki na crédit te donc ba bina kota kata voiture na bendani mo 3-4e avenue après avenue nanga na telemi place bana babeta babali wana na telemi na ju téléphone na mwasi na bandi na mama na bango escroc tinga kana ke na famille mwasi akoche pa mama abandi koyoka ndi mama zolo bana WhatsApp bandi kunanga kenden mwana nanga mwasi ndengo za wana basi ne bafongola ka famille kaka ndenge mobali na abiko keno poto boke na bina ba poto kuna wana bozana ina ngola asunga ke to boite yeba ke pompe ezalaka yaza ki ne kaka pomo ko boya ko sunga yo pona boy mama lobi makambo ebele ndeko mobali ayoki mama bokilo esali pasi mama oya tinda ka mbongo na ye après mamsusu 2 mois ou fin du mois il faut kangela maman na mbongo atindila ye il faut futela bango ndako mama na ndazo tinda mwana na ye alongwa na maboko ya garçon na akende na indi na Turquie azoye bateke Turquie ma ezali bambiscade ezali bazo kapi bazo kufanjela Turquie mais azo tinda mwana na ye kende alongwa na maboko ya garçon oyo asunge na bakoko na ye akoti epa leki ya mwasi kuna kutu scandale leke mwasa bandi kwebise ya kutu tosola kine kingani nde kutalobaki na bika bino so bokomi ngape na koyana nga ya tala kaka boye baninga so na kichasa awa bakoba poto ya bazanga bajika la bango yopoza jika la biso ya kende tala ka kozoke na bana mundela futa ka bana oke na bana misatu boye ya kutu kozano a lezi kende na yo ne ombali ma ya mise bandi ko kita akoti na WhatsApp abandi ko vérifier WhatsApp ya mwasi amonika na WhatsApp moko bakomi B bacheka la lettre wana ya B kaka afini na B wana abandi kutanga ndenge mwasi na ye azeko bondela mobali na luki numero na yo na luki WhatsApp na yo na luki ango na baninga na yo boye osnola bana metala nzambe no la sala nga na koma ko sala na zo chef mona koma ko sala place a bien boye abeta masolo da mobile ne bavana ina ndako aza chef na ya musala abeta masolo na chef mona kikolo chef na sunga ngatela kutumba miss makasi na ngana kosa ekutu ke mbongo ebunga na bomba mbongo na kapuna ke ne ko retrouver to zongana lelo kunena zolo bana oboye na bungisa ba carton moko boye boya ebika na bungisa ke ngonzo kana teka ngona ba kisu $2,000 komi na $5,000 ba visa ba reste bimash abandi kota nde bando so na zolo ka visa tina nenge ko koma amoni ba passeport ye moko na miss ndenge mwasi atindeli mobali tala dia na bimisi ba visa mobali azo ebiso za pena mwasi na nga onzamba atindela nga tala makamba benga malgré na salo mabe mais oni ko yana bana nga na poto nga pe ana za na fimo na vivre mais le quoi déjà bini bosi bimisi ba visa sali makamba so yeba ke fia na nga pe na otike na opportunité na bokola bana na nga na otika la pe ko salo mabe mukolo mote na poto ozaka kayanga ibande ko na nga ndeko mobala moni yango pasi na motema azoko kate mo ba photo mo ba video kaningeza na ka challenge abolingo azotindela mobali na ye wana tozolamba boya na zo ndaku boye boku tundaku nanga boye njoka avanda ke pa mobali mususu ana lwanga na ndaku ndeko mobali alobi apike crise toi sala ni bandeko
tension matia tokia e kozonga zongi na ndaka ko kangate sentiment bandi olila mosa tunozulela benga tata mosi na ngabokola nga kufi akosika bonga banda kolela babikola ni kolela mosa bezana benga no bobo ndi bande ko bata bitete ata mutu mwa yebite ngande basinyalenga tata mosa chokata mutema kasiko ngande basinyalenga ngona oluka no stratégie no ke sa famille c'est la no milk na mila mosa c'est les milk akende ake kotabana lo ya tata mosi na ngatiki nga bino pe enju botika haka boye nga pe enju no tika bino ka bana nga bana bandi kolela na papa na bango papa na bango ye wana mutabokoli bango bana bandi kolela mobala zuma pongi muke alali azu pe telefone azo mseli mwasi na crédit à 1000 kwanza apesi mwasi acha pesa na je just no sola nao mwasi pe subul ayebi na ye eloko mukote bande kona ngai mwasi a continuer azo continuer makambo na ye e likamwana sale makibongo samedi ndeko na biso ya mobali dimanche na tango lobi oke église te alali na yalo binga na obonde na ngana ndako no kende église te et ndeko na biso monsebe ko zobana ba ke prière na sima bongo ndeko na biso qui cherche qui trouve supporteur ndeko na biso ya mobali asali qui cherche na ndako panzi azui jaquette au mwasi atinda kinafu amoni na jaquette au mwasi atindela ki mobali netala kutumbongo na koma oboma ngambongo atala ba passeport mobali azuka ka jaquette azui passeport ndeko na biso ya mobali amoni na numéro ya gangi wasala ka bango makambo camarade ya mobali na yake ndapote papa bana na ye munda sala ka bango makambo akomeli epe message ya ABC yaka lobi mobali na nga ozana ndakute yaka lobi a partir ya 15h na ozela oya kozwa mboka siko benga te yaka ka po téléphone eze pa mobali na nga yaka ka lobi na 15h na ndako ali gangi pe fala a kozwa mbonga ba billet po bakangela bango déjà pourtant on m'a besoin donc aga po m'a déjà bandi efungwa mi déjà ba voyage efungwa faut pas ba test ba covid bani ba voyage na bana ndeko mobali maeli silie akomeli pasteur a mwasi alobi na posa na yo après qu'il na ndako papa na okapenda bien te donc Kongo nanga na mutu donc esa nga moto papa nazo kokate yakana usunganga na prière te ma passé ngo pas akana gentil ayebi pe frère wana zakane frère moko malamu ayeko yana ndako abisi mwasa lobi nazo ipana mobala bengi nga biazo kanjo to beta bien papa ayisina tata mwasa banga kufime aline pe baloba te na nge moko lobi na famille te lobi ka yazo préparer voyage bi mambangu parce kwa no se kuna po tata mwasa banga zakivma likondi pene ya famille ye mutu akufi OK pasteur pe aye garçon wana pe aye garçon na gangi aye lokwa yebaki ndaku aye akuti mobali oh nazo luka kolisesa nazo luka frère te kota ngape na mna bengio oyo mto benga ngape na mna bengio parce que les amis fallait pas voyager et puis non fallait pas visa ba bien na bango ba makambo tout bosa ba makambo kota fo bosa ba makambo na yenga mouvement ba mbongo eza to sila makambo po boke kocha ba biya ngo parce que ngape d'ici là il faut na bima kongo pona za sango matanga ngona ninga fuma to s'organiser na yo makambo se sila frère pe monter mekiti ba chiwa na milipesu na aza les ndeko ba osa makama voyage atika lipe ko yebisa ndeko mobala aza na poto teke moi sino awa aza ndako libala na bana ya melika ba osa makambo yo liaka ke intérêt na nde basole na mwasi ameli na epe secret avant ni pasteur aye mwasi pe bakota kina ndako mwasa kuchi usani na bi kuba ndo mtabenga awa nga moni yoti nga message na yana iko lukolo kuchi nga to message te abi tu vona kasi ba fandi ayebisi pe mwasi ko bimate vanda pasteur pe ayekuya abengi pasteur abengi pena ami proche na ye aye alobi pasteur ndeko bala oseka alobi pasteur na bengi yo pamba te eloko na bengeli yo awa ezake mundimi na yo mwana na yo azo voyager ayebisi yo te pasteur habite frère ayebisi nga te abi mondimi na azo voyager mondimi na yo na papa ya bana na ye basi basungana mon frère koloba boite abi oui bazongana kala depuis 2000 soki 18 soki 19 mondimi na yo nde mutu abondelaki mwasi na ye bazongana na bango na minusho tozoloba yaya mwasi ninga za boina bana fo bakendi pasteur
nazana eloko osala te omoni frère wa vandia muto asali bakamba ba visa na bango ba ine surtout ninga zana yeko zo mbonga billet ngane naza boy na yebi ke mwasi na nga ba yiba embongo na lufu $3000 na yebi ke mwasi na nga ba carton moko biloko ebunga na conteneur nzoka mwasi na nga bomba $5000 na yebi te soki muso abomba api mais na yebi ke $5000 wana nde ezo permettre bango basiba ba billet ba kende Turquie na bana pasteur place azalaki mutuka na se abi pasteur mabeni na sali ndeko mwasi mais na botami na baleki ya basi na zana bandeko na nga basi na oyo sale mabete mais loko na zwaka na kati église yango na bengi yo ozwa ebozonga na permanence o pesa li sous place ovanda ana ndako place na ye ezalité mais ba passeport na ye na bana na ye yango na ko simba yango te na ko botola te mais nazwika $5000 nanga kaka ndenga telemi wana naza pene loko osala na ye te abi pasteur naza na loko osala ne lisu te bana oyo yo yebi lisolo de début jusqu'à la fin copine nanga nengana bala akufa fiancé nanga nakuta na ser yebi lisolo na obetelo te pasteur azonga na permanence nyonso eza na kati ya ndako ezanga eloko nyonso salema ezanga na pesi ye chance ba passeport ya mwana pesi yo mosali na nzambe telefone pe na pesi yo mosali na nzambe obenga mobali na ye oloba ne boye eza na garçon moko eza na zoba moko eza na héritier soki Elohim soki nani moko eza na Moïse moko oyaki kobimisa mwasi na bana na Egypte po aluka sheme bakende lokola yo okoyi akobokola bana na yo te ya bokoleli yo mona liboso na 8 ans ti akomi na 13 ans lelo ozwi décision okende kozwa bana na yo misatu bokende ngana na problème te azongisela nga kaka oyo ngana sali pona bana na ye parce que moi ça za mosne on a sali pona bana na ye ameka kozongisela po yaza na poto yango alingazwa mwasi ameka kozongisela nga mais soki azongiseli ngai te mwasi na ye na bana bakatisa mai ya Turquie bakoma Grèce nga na konzima ke nzambe oyo asala likolo na se aza tata ya garçon aza na poto frère aza bana miso ya pasteur alobi wana na nzambe mutu abota mwana mobali wana mais soki nzambe ye mutu abota mwana mobali wana te mwasi ona bana o bakota poto te bakoma France te yango pasteur passeport ya mondimino yango yo na saka na souci bazongisela nga oya te ya muke le ne fiske symbole oyo nga na sali pona bana wana yo benga mobali mwasa bandi ko ganga abish naza posa ni ba vizi ya bayoka na posa ni mutu moko ayeba lisolo tina bengi pasteur tina bengi gangi pona koloba ke na libérer na maboko na bango luka biye na bino voyage papa tinda biya bana na ye me mbongo na nga na sumbongo na nga biloko ndaku na nga na tikali nango ponga pe basi bazebele na ozomosi na nga na obala me bino bima bana na yo boke na permanence pasteur abandi ko bonde la frère alobi nuka na vida soki na continue na fi o na ko sala mabe ezalo kwa na sali bandeko na nga mabe ezalo kwa na sali mama na nga mabe mama bokilo o nga na benga ke mama oto soa to koperaka aza deja kotinda mwana bango azwa visa akende bande kone ya basi ba yebi baza au courant yango pasteur benga bango bakangisa mbonga billet ba pesa ndeko na bango akende po pa nga ozonga lisute vie ezate et puis lobby déjà atia makone sous na marché te parce que biloko na ngana so pesa okanga chance ba chave nanga naza nango awa ata eloko moko te makone sous na wenzete eloko te pona oyokise soni na miso abatu mais passeport loko eze loko l'État na sainini na pesie na ba viche tunaye akende Turquie
mais une seule condition. Bande konanga bolandi lisolo ya mamu abete libiso ya ndeko na biso ya mwasi. Bande kondeko mobali. Asali malamu to asali mabeba ndeko. Ndeko mwasi mobali asa sundola ye. De po antiquité. Mais lokola akutani na mwa ndeko moko ndeko na asukoli ye. O eza baguna ngate. Eza ba shwa na ngate. Shwa na ngande mobali na ngana akenda poto. Shwa na ngande mobali na ngana na akenda. Ato sito kota pena ba snap. Foto za rasu ya ninte koma ka snap. Wana pena na akwa pena ba ndua kitoko. So za na ndua moko bo za telefone moko ya bien. Alo kanka ka foto bo tala ndeko mwasi. Awa mobala zana ya aza poto. Mobala zana ya aza beni. Mobala yebi nzambe. Mobala otama na obanga nzepi. Mobala azo luka mbongo. Chine loko pam. Dubai loko pam. Akenda wapite. So ofani si mobali no ya bongo lobi bongai. Na linga vraiment Afrique. Nga plane to nyoko ami boitala kaka na lingi na ngana tatola nzambe na ndenge na okende. Okokende peka poto sali foyeno mutu. Azio na bana misato. Aloko to na bana misato. Tongo midi poka kolia lipa na tongo ko melati ko zonga sabe ko zonga sa futeli bino ndako aleki balika balo lingite osabo lingite bande konanga. Bato musu babi maman fala passeport. Ba passeport ana fallait pena passo lango. Mais à l'obité, na mwana nzambe na bande kwa basi. Ah que le Seigneur te bénisse mon frère. Abi soit pas passeport na yo. Soit pas la maison à wapi. Na vie de refuge na permanence parce que ne ko be la nzambe. Eh si le ana kene ka beleli. Pour la silo, abelela beleli. Zama za mwana motote. Nzambe pa kopera na motote. Tango yozo ta mwana ko mwana nzambe zama beta eli grand prophète me bana ne bakufa. Na miso Samuel. Po sa Samuel na blaga kate na zanzambe. Plaso ina zuyo na ko kiti so lisusu po kufi. Ngape na nzambe wana mutu na tombola kyonga pe na kiti so botala ndeko mwasa salini. Ponde ko mobali wana na ba rimer to na basima makomone ngezo kende ganga bani ko se défendre lobi ye moko mwasi mobali pa lobi oui effectivement na tangi ba message na moni keza ne mwasi nanga mutu azobondela mwana mobala bataza na poto mwana mobala anza na poto il n'a rien à voir yende mwasi mutu aluka kaka bolingo na ye yango eko skokende nga yango bandeko ndeko mobali asali malamu to asali mabe alimisa mwana mwasa lolenge bwe basonga na bango ponde ko mobali apoto déjà ça bandi ko cracher azone le sou bango te tirki pe yande na maya munene oh tongo midi poka tozoka basango okati na tirki gloire au Seigneur yo soko kati si na tirki kumi sanzambe na yo azala bomoi parce que mutu sozo kati na nzela tirki bazo pesa kabiso ba verset oh kuna bengi aya tika to bunga to kino bibala kota bo aya tika to bimela kibo aya tika nzela na taba bandeli mokino kozonga te aya siko yo ozokene nzela ya pasi ya bongo na pasi ya motema ya mutu moko be mwana na nzambe pe alobi bokati samai boko magresse ngana tala. Et puis azobeta abeti défi alobi loba nzambe aza papa ya bana na yo aza na kati ya France bande kwa ya mamour lisolo ya mamour ya kinango yango wana bande ko boyoki lisolo oyo bande ko basi totalaka to bota mina bande ko mibali bande ko basi to zandaka ba sentimate bande ko basi totika kolanda bilanda mutu nyoso to aza na poto ya azana via malongate mutu nyoso tout azana poto azaka ka bien yaya oui to yikoloba mwa ba avantage bazana ngo pona kozo ba traitement ko sala biloko so biso to zana ngo te mais yaya il y a rien de spécial pour jeunesse ça yebisa biso nulle part au monde il fait beau vivre ba bazana nord bazolinga ba kenasi ba bana si ba kenawast nulle part au monde donc biso to se compléter tant que beti libaku na na zéro ne éponge na kati ya Luanda obeti libakuno ya zero na éponge na kati ya Congo Kinshasa na Gabon o wapi ozali Italie plus ni nyoza obeti libakuno ya zero ya saisir opportunité lendisa makolo na yo
Femme sage bâtit sa maison et l'essentiel le renverse dans son propre main. Lelo la femme aussi, accueille abomi li bana, atelenga na bana misatu, mobala na botoli nyoso. Nyoso etika na ndako garçon wana. Nyoso ta ona zolo ba nyoso donc azaka ka ndenge aza. Ba passer ba komo ba apesa ta bilama lobi na nini? Ata li papa kwa kiento ozoteza yanga. Ake ne pa papa bana na ye. Na boy na ngako sala e mabe. Pona okedi kama police garçon pas muta ba ordre logique. Azaka likamuke police. Pa ninga deja ke otika mama papa bana na police. Aga na okena police. Musa akanise na police e ya mabe. Bande ko basi. Nyoso penge nga keza na ngo orte. Mobala sundoli yo na Afrique. Ya kuminjela kena emikili. Bobenga na katia kipaka yote. Yo zwinzela na oya malamu. Yo lingobo makanzela na wana kapona. Ndeko pe mobali. Yo so bimana yo kenda ndeko. Bana baza bana na yo. Sunga bana otala neti babiloko ya boy. Ndeko mwasa kutai na ngopona nini. Po peta zana bolingo mobali na ya kenda poto. Me papa ya bana kipaka te irresponsable. Akipa bana ta zolia bien zolala bien. Bon mega ko expliquer ka bande wona bino abaso to zana Afrique. Bo expliquer abso ba réalité. Que le Seigneur vous bénisse bande ko mibalo bolo bana bande ko basi ba vérité. Ayo moninga na kombo la bala. Yayo moninga na nika kana machine ya poubelle. Po ana Luanda mobali muso asala kana na lishu côté ya poubelle so iba tie wana yeko linga yo ko boya. Mais oya zana poto okolinga po ani no salaire est élevé. Mais manzuka ozo teka pe poubelle na ya Luanda. Azo 200,000 kwanza 300,000 kwanza. Bo ibe ko s'organiser bo sina boko bokei. La plupart ya bande ko bazana kacha poto bazombo okana Afrique. Ezala oba bengi saye. Ezala mobala bengi sa mosa bengi saye. Autaka Afrique. Après te kuna ozi chance robota na kuna gloire au Seigneur. Mais mingi ba oya biso ba lingala ba utaka nde Congo, auta nde Angola, auta nde Congo Brazzaville, auta nde Gabon, auta nde Api. Ezaka na Afrique abimisa kimbongo ne akei. Ndeko to bimana complexe, ndeko mwasi asimbi touche. Na minute oyo ndeko mwasi azomi na kati ya église bandeko nanga na kolukana na ndela bisolo parce que le frère toza vraiment na ye mikolo tozo solola nazo meka retour malgré frère nga za moi makamakasi mais tozo meka kolandeleka malema ne meko meka retour tuna ka pona koyeba vraiment lisolango et kosukela bango ndenge ni parce que déjà c'est abandonné moi c'est pas pasteur biloko no sosiko bandeko à vouloir trop gagner on risque de tout perdre et ndeko na biso à perdre. Merci beaucoup maman Sion du Congo, je vous salue au nom du Seigneur bandeko na nyoso bolanda kaya mamoro nzambe a pambola bino, que le Seigneur nous bénisse à la prochaine occasion. Merci. Alino likambo te ata baluli kitoko lopango lokumo propriétaire kasi ya balabala eza ya moto nyonso propriété